En fait, ils ont histoire moro amère, hein. Ils ont histoire moro amère. Na bonne année à 1984-85. So tali na litama na ngeza na moi défaut moko. Na lelaka mingi nazaka na kari. Litama pene vimba ekoma ngai na dimension moko neti ba docteur musu ba bieza mokua ya squelette na ngai ya mutu nde ki pusi ndenge wana po parce que ba radio kala ezalaka penda te mingi te mais ezalaka toujours kaka malformation nazwaka malformation côté wana nalalaka bona ne baninga baosepela ebana bapasi nyonso wana ya komela kopo moko te ya kolia place moko na yo te tokofanda place moko na yo te me bandeko propre yanga nalalaka litama ebeta kano litama ebeti kano nga mpe na faiblesse wana ya malade bafourmi na motu bakomaka ebele na osi nombre na bango na biki nango kontango te bafourmi nyonso tu nakosala conclusion nango nsima ezalaki par rapport ya poso na ngai donc alingaki ngai kaka nakeni eza kolobaka kete mobali ya mama na bino obanda kogene ye neta ozalaki bamonaka mwana yokomi ngai nazalaki mpena soki leki ya gafe mapa wana ya mosaka ta kobeta mwana ye te dofa betaka yo banzete penza oui banzete penza ya koni penza donc en fait c'est ça ça le roi dit bon neti ke na achanga musu mutu na sima makoliko na mama kila na zolo na mama kila na zolo bande pa banda ola musanga na ola mukate ba ola musangai na ola mukate ba ola musanga na ola mukate ti amoko bona na kobika nde ça va trop baluka pour ça na tche aye frappe moko na zwa do ba buleke lo na bimaki na pumba na oloka eloko esalaki na longwa parce que papa wana kuna akomaki koluka abomanga siko physiquement achubanga mbeli awa matolo bon. Salut chers amis téléspectateurs, nous sommes vraiment très heureux de vous avoir nombreux devant vos postes de télévision à travers le monde pour suivre votre émission Rendez-vous valable de la Kati Yachen Abino la voix du peuple. Nous tous nous le savons que Nenge Nzambe a Kelarabiso, biso mimi africain, tous en la mimi biso tous en peau noire. Mais ils ont une spécialité moroto kamoro parti bon spécialité mais kamoro particulier au tobenga rabande balbinos na linga tobenga rabandundu toyebi nini makambo esaka ba explication na médecine pour ne pas aller trop loin qu'ils ont la moi malformation moro esala à niveau il y a nzoto leur formation à peau et même mutu ke azanga ilo babenga mélanine suite à moi babilo mo bizarrement ba détail belé na kati pour ne pas vous embrouiller mais lelo na yambeli bino un albinos na combo ya Nestor et lui avec lui nous allons essayer un peu de parler na Nestor Koussa. Voilà Nestor Koussa. C'est avec lui nous allons essayer un peu de parler de son vécu comme étant albinos, c'est-à-dire de son enfance, Tiakoli, tout ce qu'il a dit traversé na vie naie depuis à Botami, à Koli, à Bali, tout ce qu'il a dit subir comme problème et belé la vie, c'est avec lui que tu as Solango. C'est une façon pour nous de motiver bandeko baza même na même ponaye pour na koyi barane nini ya koyi ba se surmonter la vie. Donc soyez vraiment scotché parce qu'avec lui toroyo ma solo moro oyo ils ont vraiment tellement de drame, ils ont la drame à makasi et peut-être que motiver ba bandeko mususu o peut-être baza na bana to oyo baza pe na même état na ye. Bonjour Nestor Koussa. Bonjour Papa Vincent. C'est pas une émission à Bisso, je pense que c'est pour une première. Merci. Ce qui m'a plus intéressé au sein de l'émission, c'est juste histoire na yonde na yoka kiango. Je me suis dit pourquoi pas faire une émission et c'est un peu de raconter batou expérience na yo étant qu'un albinos de babenga rabiso na linga babenga beno bandundu et c'est un peu de savoir comment vous avez traversé votre vie parce que boza bato lelo batu mingi batala rabino na misu ya moins kele tous à la vraiment clair moi tout pas lié na yo pour melano mai pour simbo ata na loboko yazo ron kele
Et tu continues balelo. Comment vous vivez dans liste au batala rabino? Mais pour commencer, d'abord Nestor Kusakusa Botami, la famille Nini, combien d'enfants et à quantième de la famille? Je me présente, Nestor Kusakusa. Bon, comme tu as toujours le nom de la famille Kusakusa, poste nom Nestor, prénom Nessi Nestor. Voilà. Nazali, troisième, il y a famille, il y a 6 enfants, dont et pas papa Nazali cadet, et pas il y a maman Nazali troisième enfant, parce qu'il y a 3 filles Nassima. Et Nanenge Bobotami, Yomoka Netobima Ndundu? Oui, Nanenge Tobotami, Ngamoko Nazandundu, et je suis fier des lettres. Des lettres. Ça c'est fort. Et na koyoka mama solo côté à papa, to côté à maman, est-ce qu'il y a eu des albinos qui existaient qui avant yo? Bon, na origine na biso toza bato touti na baluba. Bakoko baboti papa, bauti bakote ya baluba. Donc maman oya boti mère nanga, azalaka na ba tâche oya bandundu nde balobaka, azalaka na nzoto mobimba. Mais pas ya maman azalaka na makolo. Bon alors comme bayo kuta na papa pe azalaka na mo ba tâche wana moko azalaka ba germe. Bon azalaka ba germe wana. Tout le monde a mingi na ba tâche na nzoto, papa azalaka na loboko na mukongo. Azalaka ba germe wana yango no moni ba bimisa ndundu boyelo wana nazali. Voilà. Nestor Obotami, oza bato province ni. Biso za bato province ya Bandundu, papa za Mungongo, maman za Mombala, donc comme tous ba matriaka, tous ba Mbala. Et Nestor Obotami na famille olobi papa posa cadet et pas maman za troisième. Oui. Et directement on comprend que Obotami na famille moro isa que papa et maman bas ensemble était. En fait, ils histoire moro amère, ils ont histoire moro amère. Mais pas dans c'est quand mingi. Pour papa to bakanga photo, moni photo ka fa kanga bana ba photo na maternité. Kala to ngana botambo na botambo en 1977 hein. 77 ba photo po ebima ndeko popolati. Bazui pellicule wana papa ozo popola po photo ebima alors. Papa to bakanga photo nanga na pellicule bato ya pembe ma mwindu. Bato ya mwindu ma pembe. Alors yazaki na sofa ko mona mwana neka na photo na pellicule. To balakisa e pellicule amona mwana mwindu. Mais to na ko bimis ba umisa photo ba PC photo en noir blanc. Avec mon angai ndenge bozomona nga lelo alors papa était déçu, c'est ce qui a provoqué divorce entre papa et maman. Suite à bande qu'on a balobi maman trichaki na mundele parce que na botamaka vraiment les longia mindele ngamona mona photo na ba yibanga ko photo na ko yiba mais longio na zana ngo lelo ya ba congolais on a ina ngote na photo na ine longia mindele no misubul na suki de part et d'autre ezaki chocolat et puis na katika ezaki kunari kovo. Donc au début, papa pensait aux Amundele. Au début, papa croyait que Nazaki Mwindu. Pas au qui pellicule. Tant papa pas comme on a idée à divorcer na maman. Parce qu'on a lobby na OK. Papa mon ranga ina pellicule. Moni pellicule et ali photo physique. Bato abino comme mino za Mwindu na pellicule ma pembe. Biso comme to pembe to ma Mwindu. Alors papa tant la pellicule mona que moi naza Mwindu. Mais tant que vous avez les photos à mon indundu. Alors papa a mon vraiment que non vie na yesu. Comment est-ce que moi si ya robote na moi na mundele. Donc ce qui le papa na maman ba kabon eza pour na naissance. Pour na ngai. Pour bimai pour papa Monique. Bah donc papa na maman ba kabon pour na ngai. Mais après que papa ait redécouvert que effectivement za no mundele to zandundu. Il a toujours maintenu sa décision au Kabwana maman. Si bakabonaka mais papa par après, oui, papa par après alandaka maman na ba conseil ba camarade mususu ba général Oleko lelo wana penaza papa nanga général Oleko amemanga kutu. Général Oleko amemanga ba papa général Kisempia. Bango penda mamonanga papa pas militaire. Papa est militaire, c'est un gendarme, c'est un gendarme époque à Zaïre, à la garde civile, bato ebi colonel Kusakusa mabombi modeste, bakoye ba déjà kombo nae. Donc je suis dans naza mokitani nae quoi. Son fils voilà, son fils. Et après ça, papa joue décision kabana maman. Papa joue décision kabana maman oui parce que papa zalaka série wana tonga na bota maka papa zalaka na école pendant autant na centre supérieur militaire
oyo eza na Ngalema na nzela oyo tozomata lokola bare kende Gilf kuna donc nzela wana bato bauti Gilf Delvaux bazwa kokita nini sur route Matadi toujours pour kende Kanchachi école supérieure ya militaire eza wana papa tangaki wana bon bazala kotala banda kosala une semaine na école et puis l'autre semaine bakoka kopasa ngo na ndako. Bon, en fait, tant que nazalaki na botami papa azalaki nanu kotanga na centre supérieur militaire. Et kokabana papa na maman à cause na yo mwana bimi ndundu et ça dit que nana récupérer que ce pas beaucoup carrément comprendre que maman d'azo. Bon, j'étais rejeté hein. Vous avez rejeté. Ouais. Et ça kota maman za kota papa donc même maman va supporter na yo. Non, koko na ngai azalaka na époque lelo ndenge tozolobela Sylvano Kasongo mon général avec tout le respect. Papa koko nanga zalaki na grade na poste oyo Sylvano Kasongo azana ngo lelo général Sylvano Kasongo azana ngo lelo koko nanga na époque Poso Albert azalaka pe na époque azalaka na grade koko aboti papa koko aboti maman na yo koko aboti papa azalaka chef à collectivité ya Masima Nimba na Bandundu tozongi c'est maintenant c'est koko ya aboti donc ça dit papa aboti maman na yo yene muta récupérer ki yo te papa aboti maman koko nanga oyo azalaki policier parce que yo avutaki formation na États-Unis kozonga le maréchal Mobutu Tchakaye chef ya sécurité à ville à Kinshasa. OK. Azalaka lokola na grade dans ce lokola grade ya général. Oui, on a compris. Ce qu'on a nenga rozwa parce que na zo tango muta zwa kanga indeye. Muto azwa kanga indeye. Koko aboti maman naza bébé. Même maman na omela libela maman binote. Si kasi koko ya boti mama zwinga nani to boko nanga mama te. Voilà, on a mis dans ça dit OK na ngamba maman. Ngene na ngamba maman, ngene na ngamba papa te. OK, et en évoluant na maman, c'est-à-dire vini parce que mon lettre bota maka il se nous arrive que sur la biso rappeler un souvenir nous il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans ou peut-être au battre mais arrivé à un âge où on a aussi conscience il y a existence nous vivre et tant aux aki moi mukie et pas il y a koko na yo maman na zo boko la yo oui quand même tant on azalaki et pas il y a koko tant on azalaki pas koko en tout cas koko yanga Poso Albert azalaki na différence ya kopesa ngate azoyenga lokola mwana mais lorsque lokola mwana nyonso azana poso lokola ngai azana non aza mutu pas poso mutu traité lokola mutu pas parce que oza ndu quoi yazo alingi ngai parce que naza koko na ye. OK. Alors lorsque calvaire na yako banda lorsque maman azoyi mobali ne mususu azoyi mobali mususu toke fana parce que na ndako mobali wana ezaki pe no loin ya koko na ngai ezaki en face lupango en face na biso na pose parce que nga na koli na ntiri na balabala ntiri na bandal mola ntiri ezali na bato bakoyeba ntiri eza avenue eza na wenza mola yango nde ntiri. Alors na kolaki wana alors j'ai vu ce que j'avais vu. S'il faut être militaire je saurais peut-être pas je saurais mais j'aurais une grade parce qu'il y a souffrance et les gars qui ne côté wana souffrance et l'équipe côté on a si on comprend bien yoza pas maman na yo obi que passer un bon moment quand tu étais chez ton grand-père. Maintenant dès que maman bali ne place souffrance tu bani maintenant na carrément comprend que papa mobile ya maman na bandoko nyoko la yo to lo babongo bon kuna déjà kuna déjà ezaki kotakoli kotakoli donc ezalaki penza ke ozomona même ata po mama na sima ya kozwa baleki te azali na baleki nanga te ezalaki penza ke leki akogafe na ye yaya yo ngai yaya naza te mais po bapinir leki baopinira yo yaya donc banzete pena akoni po mobali mama balaka mama na ye anaolamba anda kokalinga poisson Maman Elisa na bandal na mola wana ba oba yebi ntiri ba yebi Maman Elisa mwasi ya papa Diebile la veuve aza wana ti lelo na kufite place on to ko na ba bobo ba dadi ba tonton donc ngana za ipena soki leki a gafé ba mo pa wana ya musaka ta obeta mwana yete do fa beta ra yo banzete penza oui banzete penza koni penza donc en fait c'est ça bon netike
leki na nga bijou akosala gaffe moko boye soit ou ande kosakana akweyisi radio po kartona baradio bapile akweyisi radio ekweyi bapile ebimi papa Richard pena akoya ntango awuta 17h po ya nde kosala na izine ebanda kosala bameshe kala ye ntango otalaka radio na ye ayokelaka miziki bapile ebimi atuni asalaki yango bandeko nde baleki na ye balin nani batu banda korépondre ye parce que mabaza mikolo mama kutunanga na ye banda koyokana te biso osali bepo nini bongo yana bango wana azalaki wapi yango wana ozoba yaya ana age to mosusu ya 7 ans nakozwa pena frappe pena ya kosakana te parce que oveyaki te bijo asimba radio wana te o ngai nayebi te ngai naza mwana te 7 ans 7 ans mosusu azalaka nango eveye mais nga 7 ans wana baepoke wana parce que époque na époque eza na makambo nango 7 ans wana nga na koeveye nakozala eveye na radio ta bino moko vraimen nga na koyeba radio oyo nayebi ke ya radio oui kaka na posono bebandi kobeta yo nyonso tu na kosala conclusion nango nsima ezalaki par rapport ya poso na ngai donc alingaki ngai kaka nakende eza kolobaka kete mobali ya mama na bino obanda kogene ye neta ozalaki amonaka mwana moko voilà eta wana sikoyo ifallait te maltraiter il fallait kaka kolobaka kende mwana akende mais azokende te donc ekoma sikoyo oloka neti ngai mpo na ngai namonaki loka neti ande koyebisa mare na nga ke mwana ofa kende pa tata na ye mais tellement mère azalaki na amour na nga na papa bandaki koyokana te nazalaki nanu epai ya mama alors bagafe nyonso tu oyo bato bandaki kosala na ndako wana même ata baleki na nga te même bandeko baleki na ye moko propre ya mobali ya mama ya biso wana oyo bandaki kosala so tozosakana na bango so kaka gafe ka eleki wana kaka boye soit kozonga kaka na ndako aka sali te mabele ya noir ezoka na nzoto abeti. Et comment vous avez passé cette enfance-là? C'est-à-dire, moment où il y a calvaire, moment où il y a souffrance. Non, on a passé, bien qu'on a passé, moment où il y a ma bé, même papa té. Tous en ont maman. Oui, maman, papa n'a bengi papa par rapport à papa n'a ngati, n'a bengi papa par rapport à papa et moi si à maman. Mobile à maman. Mobile à maman. Mobile ya mama pardon mobile ya mama même ata ba camarade na ndeko kinde pa na bango na bandako na bango pour moi na bina bo saka na boye ba bengi mwana na bango na kuzu pe na bengi ba zu ba soit ba pinir ye ou quoi yo yebité mais tant bo saka bo zana ba jouer bo saka no ba ba longoli ba jouer na nyonso ba kenango ba bengani yo. Donc pour moi il a toujours rejeté, repoussé donc muto occupé mais au moins na bandeko na yo ça na terrassé ça na terrassé ouais ça na terrassé ba terrassé bandalo wana ntiri wana ndi baboma avenue asima kuna to na ba terrassé ba côté ya likolo donc na toujours muto moko bono donc ça kana wana mwana ko sakana wana ko zuka kozoka ta côté le komi place on a monnaie komi baling ba effacer nga ba effacer trace nanga mais na reconnaître toujours na les place on a un moment mis c'est ça la bimanga place ba sali Gigi Marketa wana na pont au côté ya boto ba sali Shoprite na banda loala izalaka lié nanga pena ya kokende ko saka na place na ndeko ndeko moi ko landa mataka oui mataka. Oui bien. Mataka na ndako ndeko landa mataka côté wana ko sakana na ba poto wana même na bola sone nzoto na ngana maboko wana za ba tache leo so na ke mwa poto na ke luka kisi na bongisa mwa nzoto kuna ba rouge ale longwa mais so na zongi kana kin ezongi donc côté wana na ndako ndeko sakana wana place ba sali ba GG Mart wana côté ba sali Shoprite wana donc place na nga wana na ndeko sakana yango wana kina ba fulu wana ya momona ba kader ya mobutu balandi bino. Pourquoi tu préférais, au lieu de rester à la maison jouer avec tes frères, tu préférais aller jouer dans la place Morobo, il y a salité, il y a terrassé, il y a foulou. Mais oui, pourquoi tu préférais passer dans le temps? Et pas, il y a maman a trouvé bonheur. Maman a moi aussi. On a au teka. Maman a au teka na ye. On a 6 heures aux ongles, attends,
17h mazaka na bandal nolo na yo wana me yo za na ndako wana papa wana mo azosala te aobeta moso une semaine asalaka te aza wana biso bana toyebi na biso te pourquoi osala te mais il est là pour jouer avec vous, pour jouer avec toi. Donc akolukelo ba mitif moko boy ko tama kolom mutu na se biloko na so na okimisanga na achanga mukomsu mutu na se makolikolo na mama kila na zolo na mama kila na zolo et puis na zoka vertige biloko mandenge wana yango mena sa ke na kima na ino sangana na place même mama père moi comment ko za la gêner que na ozana ndako toujours baleke mobile na bazwa kobeteli solo ke kuna ya Richard azobetaka nesi to biloko azobete beto zoyebate oh mama mo ya zwinga longo na wenzene wana ya zwinga ya bimisinga bi kende boye so kende boye te kende boye watanga zo bongo yo zo comprendre na kende boye nzani na kende boye na kende nzani donc na par la fin na comprendre que azobsanga soko kende boye ke ina yo kende na yo kaka kende. Et un jour, il arrivé là que peut poser comme ta phaseur. Wana en tout cas, yo fani na wenzi côté fani na venu eza na wenzi monde wa phaseur bazalaka. Tozaka na phaseur mo tona obenge moro. Moro, na habité soki ba bobo, ba bobo, ba masaminga ba luba. Bobo wana za muluba. Ba bobo, ba papi, ba pasco. Ba géri quand on tire on a maître géri tous on a mutumo a full comme on est bosco comme on est moro azaka tala lokolo vimba ligolo ya ba salité kaka alors ce que ça se référer na moro na ninga za salité ndingwana moro ndo ke lokota ba full akalizana ba jouer bana envoie makala ba boka ba jouer ba moro ba nozo ba jouer on ba moro na juste na 1988 ndé tondé kozwa quand même ba jouer wana na fulu ya moro tango zo na pusu tondé osaka nango tango zo mona ke okende ko pon e komela bisote nzambe aotanga likolo so na bi ke komela nga na boya ka wana kosio e komela ka bisote. En fait Dieu voulait que na ndenge na komi lelo na sibir makambo wana na mona pena makambo wana pour qu'enfin que lelo na zande na za lelo. Et c'est à quel moment au décidé qui a quitté par maman vie souffrance aux hommes et puis nana sala ki kolunga wana au tombé bien parce que il wana ngana bosana na kita et pas ya papa et pas ya maman pardon na quitté pas ya maman na comme pas ya papa parce que maman comment na mukongo maman pena luka pour souffrance les gars mingi pour classe dans l'ordre otanga de l'autre question qu'on a tout le monde otanga quand même au dans la classe na aucune classe mais na aura 1 pour na munene na zone primaire 1 sur 10. Attends, 1 sur 0, mais nous aurons 1. Pour Nathan, je ne vivais pas. Nasimba, na monata instant moté nanda na simba kai. Na simba kai te. So tika classe fo bimamba okeno na ba fulu ko so va nanda ko. Na ebisu OK. Même jour mususu papa na mama ba fandanga nanda papa na bisu papa mo mbala mama fandanga nanda na mama. Ma fille n'a pas na salon na salon yo mobi ke soki mona sakani oboyo ko la na loyenge asukole mbango la tout ça toujours quand na cadre ya ma punition bande pa banda ola musanga na ola mukate ba ola musangai na ola mukate ba ola musanga na ola mukate ti amoko bona na obi quand des arrête o baluka position na che aye frappe moko na zwa do ba boule ke no na bimaki na pumba na oloka va traiter ondoki obino soane anini voilà maman nous a présent maman ko na papa suite nango ezalaki parce que les jours wana madame Nabiso na ngatanga na ango o abandala abengaka mama lobi nazolota mwana na yo aloti mwana na yo miminga na likasa achenga pembeni achenga na fleuve alobi yo betaka ngata siko betanga abenga mama lobi nango mama raisonna ko tuté tant musuli o no lokuta to nini mbata osozo mbata moko boye donc mbata wana ekomo biso osalini eloni babeteli yoni mama ya kanga na litoi de ango tina pale na litoi so benda ngale wa ba otoka bana na joana
En tout cas, bana na père wana. Na père wana. Pour père en opé suite que maman nda oboya obimisa na parler, azui la deuxième femme. Abota pe dans na deuxième femme. Aboti pe na deuxième femme. Maman beninga na lito itina parler. Nde a ni so o c'est ko bato to zana wana parler wana ba oncle na ngai wana ndo bisa bango no. O nes makamuna o bando bandu na foki ndoko suba. Yebi benga bango. Soko lingo bana butu, il faut la musae, il faut ça la boy. Tala. Ok, comme ça, maîtresse n'a pas qui tient la licasse na kateta fleuve, alors bande ko yo betanga lisu. Oncle ban raisonner mère qui attend, comme ça maman ça le couteau moi na fait pour l'endemain ma prière rien. Na lia frappe na biso na butu wana. Nde yango yo conduire nga mère akomilanga sko na mukongo. Atindeli père dossier na mukongo. Na mukongo na combien na mukongo. Na mukongo papier ko. Singa za papier kaite. Zela maman na yo alongoli bilamba. Alongoli nga chemise pe na longoli, azui bik. Abane okomona mukongo. Maloba otinde da rolo bana modeste. Mume tindila ngai mwana na ngai yayi. Nesi. Sambunti. Donc tango che point, yo mo bi point bik na feuille ganga te menga na olobandi na funa ganga. Tango beta point virgule. Akomaki nini? Akomaki makambo ya komaki yango esala ke lelo oyo. Te tango lobi na Kikongo, nanga ko interpréter na Kikongo na we. Ah ne na bike mu etindela nge mona na nge ya Inesi. Ke na tindeli o mona na yo Nesi. Ba tindeli o parce que modeste c'est votre père. Mu metindela nge mona na nge ya Inesi. Donc na tindeli o mona na yo ye mona na yo oyo. Et ta mère t'a rejeté parce que ozanduki. Mère a rejeté ngai na makambo wana oyo lobi et puis nandenga bana kozwa kimia te côté ya mobile na yo wana. Donc pona yo zaki source ya. Pona ngana zaki source kwa ya malheur. Alors yango no moni. Makambo ze belé. Là quel âge? Na simplice. Nazaki déjà na ba 11 ans. Tant on quittait pas maman na bino. Oui. Wana ba 88 boy. Nazaki déjà na ba 11 ans. Ba combien na Mukongo? Par là au quitté que papa na. Na quitté na ki. Comment vous étiez acquis? Mais maintenant, pendant tout ce temps, on va passer un moment calvaire, on n'a pas maman. Tant on n'a papa. Pourquoi pas votre père, on a Lukate, mais kasi bande konaye, bazalaki wana pona ko contrecaler ngai. Bande ko ya maman. Bande ko ya papa, bazalaki wana pona ko contrecaler ngai pona ko mi papa te. Po papa tanga zalaka ya côté na epande ko mata ba grade. Lelo na go na ebisi yo, na ebisi yo loko moko oyo ya secret. On a gardé dans mon thème lelo bande ko nga pe afia WhatsApp soit YouTube ba ko tala ou bien mon kilomba Hollande biso ngame na zalaka soda égyptien tant sous na âge na ngo na comment déjà capitaine ya armée égyptienne toujours pour na ko se débarrasser nga tangu Égypte ko sala partenariat na garde civile bande ko luka bana ba 10 ans pour bango na armée égyptienne nga na rata borwana. Pourquoi? Parce que père a sengara na kende. Mais mère a kala. Mère a kala. Mais au moni mère a na souci à moi. Maman za maman. Maman na nion surtout azalaga maman. Maman na nion surtout azalaga maman. Tu peux dire aujourd'hui que au Santa que ozala na maman na vie na. Ah muta nazalaga toujours na jour akufaka. Ah il n'est plus en vie. Non. Oh, questionnement me repose en plus. Jour à Koufaka, na Zalaka, jusque là, une telle là, balouani marital. Na maman te un tel là, jusqu'à ce que na okuta na mère moko, mais to koma na sima. Mais ceux qui to komi na nengeni na koma ke pa ya maman et pas ya papa. Bakomi na Mukongo, okomi pa papa, papa alongoli yo atangi. Papa alongoli atangi pe o afaka tanga. Alongo ye pa zupe biki. Ben pesa munu biki na. Oh. Abaka biki asonika. Ye pa komi ya. Aba ifasa ki yo ya boya mama. Ah ifasa na sukoli te, ba sukoli nga bien, ba niki nga pe. Ba niki nga pe bien, ba sukoli nga ale. Viens ici. Allez, mets-toi là. Papa ou ta fan senga ba genou na été. Chainga likwa ya mesa. Fin likwa mesa. Bo la likwa mesa. A super big Marie. Parce que ma mère c'était son nom c'était Marie Joséphine.
Meje, tonde okata Meje. Marie-Joséphine. Mumewa. Mais, mwana nange, yake yange. Mure futusi ya yonge. Donc, mwana na yo, azaya yo, nazongi seli yo. Oh. Oye papa lobi. Zonga pa mama. Zonga. Ni mwana na yo, nazongi seli yo, zonga. Mwana na yo. O telemisu. Na kei pa mama ko. O komisu pa mama lo le lamba. Mama. Non. Maman comment soutien, maman nda bando lela. Déplace à ça la veut. Ah nzambe. Na osuka wapi na mwana. Wana ozokene quand même ba classe. Wana ozokene classe qu'on a commis ce qu'on éveillé. Banisco comprendre makambo. Makambo. Na ba 88 wana comme dans ba 11 ans de jour ozo soit quand même esprit comme formel non. Maman lela lobi ah nzambe zaki le même jour te mais lobi nango. Ah nzambe. Na osuka wapi na mwana. Commissaire ata réparateur ya ba TV. Ah bon ça rata ba TV. Soki maman loba na ngake comment ta chef de l'état ya mboko mais nga na koma. So maman loba na ngaka comment ta ministre nga na koma. So maman loba ka tango na comment ta boy nga na koma. Pour la mona ka biloko nyoso nga na sala ke za lié na télévision. Naza caméraman. Naza monteur. Naza ka pe infographie. Naza pe na notion ya réalisation. Et arrivé chez ta mère, matin où on a maman Leli, au commentaire bon ça rata ba télévision. Et non ni ce que ça iko longa siko di produit bon pour maman au Keneka au vana papa. Et là ça là que na longwa parce que papa wana kuna akoma ko luka abo manga siko physiquement. Ouais. Comment est-ce qu'on abo manga physiquement? Tellement lignoti. Oui, parce que comment ça s'est passé? Parce que jour moko bande ko sala bikila kila po mama na etangu papa ya mobali wana ya mama tanga kufaki nganga moko ande ko yana ndako commissaire d'esprit mauvais commissaire mama ya Richard okay. Mama bala papa balaka mère na biso on commissaire d'esprit mauvais nganga wana loba ke biloko ezo kendete parce que bozana mwana moko ngana zalaka te na classe il faut que ngo lokwa neti bana nyoso bazate babimi bakei kama mikolo nde batike na ndako ndalo ba bongo alors que comment lokwa neti papa wana abomanga sko physiquement na yaki suko se souvenir ni jour on peut comprendre que papa linga bomo physiquement atizaki ni maman mutayebisa ngai mais na ko mona ngo na esko ko liya ngo na jour oyo po baloba ke ya ko sala ngo te mutako sala ngo ndeko na ye ya mwasi po bazana babota ezana lipasa mo babota mais moko pa kufa alors ndeko na lipasa comme babike comme bozai mapasa bandundu bayoka na te po ba esprit mauvais kende il faut lipasa oyo a éliminer ndundu wana alors fi wana aza leki na ye aza wana na boyo otanga kombo amenasanga na mbeli pa chubanga mbeli mekota te ka ufandi ka baba no te aya penda bitumbe saka ya ngate saka ya bango entre bango mais aye pa na ngai pum abeta mbeli achubanga mbeli awa na tolo pum mbeli ekota te mbeli ekota te tangu mama ayebi makambo wana tangu mama ayoki nouvelle wana yazali na wenze ke etala kuna kutu mwana kingandi na mwana babundi na mbeli achubi mbeli na tolo mais koti te azoki pete ekwei osomona mbeli na tolo na nzoto na mengumbami c'est pas mystique bon ngai nazalaka consul kanda joker baliaka nga difficilement Oso mona joker balie na carte intidia ntele liaka joker bachubi mbeli dendi et dendi ngumba mama yoki yango aye mbala en cet instant abenga grande sœur nanga Jackie aloba ke non Jackie kende na ye kende kotika ye papa na ye andima te kende kotika ye papa na ye akende papa na bino na masina po biso papa fanda na masina na masina. Et quand vous êtes arrivé, papa n'avait plus de choix. Papa yambinga na fandi, mais na mona pe oyangai.
Et tant que papa ça y est déjà na maman, moi si mususu nanda c'est ça. Moi ça papa c'est ça. Ondimi penda ke mobali bokaba na moi si mususu awa yo za moi si mususu te ondimi yango. Et tant le but au monde a payé pas papa, c'est-à-dire c'était papa qui vous maltraitait ou bien c'était la marâtre. Bon, marâtre en tout cas maltraitant gâté mes respects mon général Freddy Mangoy Bomwenda. Donc c'est-à-dire qu'on a parce que le but qu'on a peine na mona yanga c'est pourquoi je vous dis. Na mona yangai na ndenge ya papa pe na mona yangai. Mais s'il faut comparer entre papa et maman place sinon te ya maman eleki. Souffrance à maman eleki. Ya maman eleki. Ya papa parce que na fandi ma be mingi papa. Kuta musu bilo ebele na lobité. Côté à maman. Beli. Neti nini. Ah. Oso mona pinake omeli na kopo. Omeli mai na kopo. Eke ndeko no muso alinga omela mai na kopo wa boyi. Pona nini? Na ndundu te. C'est-à-dire yo biloko na ozaki na basani na ba et puis non nazali na ngote. C'est-à-dire biloko sani yo leli mutu so ya rolela. Nazali na ngote. Et mais c'est arrivé des fois ba chepe biloko lié na ndeko na yo aussi comme encore. Non, et arrivé que mukomsu ba chepe biloko na ndeko na mais bazala bango ba lia ba sisa ponga na rolia. Parce que tu rolia na bon place monter. Pozandudu. Ponandu. Il arrivait pas aussi que na rola la té. Il faut battre balala avant na lala. Parce que na ndundu so na lali avant bango ba yola après ba lotanga. Oh. Il arrivait aussi que na koki ko lala té. Nuit mobimba na lela kaka. So na lali na nimbi ba betinga. Na lali na nimbi ba betinga. Pona nini? Titongo. Po pumbo ete oke loka. Pona lokati. Oh. Na kenda église na kanate. Omoni nga na ndima Yesu tele wani yo ndima Yesu papa Vincent. Yo to ndima Yesu na ndima Yesu kama big mo konzi. Te nga na ndima Yesu ya mbata. Ndima Yesu. Bandimi sanga Yesu babenda nga na litoi banda tikan Christ roi. Nasi ya wana kutu deo monda na bota miti. Deo sali. Pona tumba go ebi zezete ti lelo na ebi pe zezete. Ngai ba donc nga na mona bon tant mususu ya nga na mona mususu wa oyo yamba prenga we sur le plus pire que nga. Mais na ebi so ke oyo nga na passa à France moko sur 10 0,75%. Parce que même vélo, si l'on a beau pour sa véloté, na yeba ne pour sa mutuka grâce à maman Olive. Je souligne. Na famille n'a pas une opportunité pour sa véloté. Mais maman Olive a une opportunité pour sa mutuka. Arrivé chez votre père, aux ans 11, 12, 13 ans, oui, au lobby, et pas papa, ils moi ça va. Mais qu'est-ce que vous avez pu constater comme il y a moi bien été sous papa, oh, il y a qu'on foncé sous une situation, il y a raison sur un mental, il y a bien été. Bon, et pas papa n'a mon injustice à côté nini, côté sorti. Plusieurs fois, bande au bimamenga anda au bimate. Neti fikin, banda fikin, bande zala. Webi fikin non. Très bien. Yo kinda fikin. Très bien. Olia masangwa foire. Menga le masangwa foire lelo na boutique moko boye. Ya quartier balobi masangwa foire. Foire wana fikini wana yo wana sango mena na kenda te. Ezala ba yo bimisa bande ko nyoso bakota na mutu ka bakende. Mais yo ba créer déjà au préalable gaffe moko boye. Yo za mwana. Yo bika mwana mobulu ba créer ma gaffe moko boye ba tcha na chambre. Ba ninga jour anta ba no ba tcha na chambre. Même ata na gaffe ite. Ba bombi yo kaka. Bacho neti en quarantaine, yo bimate parce que zandundu OK été. OK ndete. Kozala neta yoza. Ndengwa randingo lobi. OK ndete. Baninga ba ke fikini yo OK été. Et c'est à quel moment tant on a outé pas mamat. Non, je dis maintenant pendant tout ce temps on va nous retraverser un moment non. Maintenant c'est à quel moment Nestor s'est dit j'en ai assez. Bon, ngai en tout cas la joie ka likanisi pena ko ba que faut que je prends ma vie en charge
na âge à 25 ans, c'était le 25 juin, le 25 juin 1997, na mi pepe wana ba AFDEL, tanzo kota na ba mewana. Tu vivras avec 40 moko ya électricité na ville akini biso tout ondole masanguna manioko bikedi tout ça ba kalinga donc tu vivras calvaire mo na kini ya osakana te nde à ce moment na milobela na biso nginga na lati kaka poso ki ndundu oyo na sale loko te na ko souffrir lisusu plus grave côté maman ezaki déjà maman sa kufa kinda côté papa bakanga bango de na makala parce que basalaka non papa batinda bango na kitona, papa ke kitona, muza benga bango na kitona, baye ko sala ba rebelo ba ko kita wana na kitona wana ba ki ko sala ba bakuta na base wana ya nini wa ezaka ba papa. Na bité bozong selanga sous papa na prison pardon, on eza li solo, papa mon père n'est pour rien, nga beti li solo par rapport ya makambo nga za vivre. Papa na kitona baye susu baye ozopkanga bango sunu makala pendant 2 ans. Na partir ya wana ndi na ki kozwa mukano ke ngape funa comme quelqu'un. Et pendant le temps que vous avez passé chez votre père, quand même, vous avez une classe. Wana na komi na mais papa wana na déjà na ba secondaire hein. Na ba humanité. Normalement na 4e des humanités. Oui, normalement na 4e des humanités. Diplôme d'état na ngakute papa ezalaka surprise agréable. Andimaka ngote. Papa na prison makala. Tant que palmarès est bimana avec ça papa tala tikala 1 minute de silence. Mon père ne revenait pas. Pour lui, ndinga lobela ngai na grand frère na bobo, abangai na lobaka kutu. Na bandeko na banda okengela bino to ngala ko zala attaché parce que papa zaka attaché militaire na Goma, na Lubumbashi, na Kindu. Tant mambo afdele. Papa za attaché militaire na Kindu. Alobelaka bango abi soki ne satangi na première primaire ou deuxième CO toi lingi na deuxième primaire kuta lingi na ko tanga susu te botika ye parce que ngana na mona ndundu atanga ti na 6e des humanités te ndundu azo diplôme azarate. Mon père a fait 1 minute de silence devant mon palmarès. J'étais le 11e de ma classe. Na groupe scolaire Ngwani César Kotara Ikuna Masina Kota ya train. Là je salue Papi Kalele Tilelo Tozanaye, mon ami personnel. Papi Kalele on na avenue Chikapa A60 na Matonge, je te salue en passant. Papa Ndimarate pour na ezari le moko événement ndundo su diplôme. Et c'est à quel moment via Nestor et sourire? Comment vous retrouvez mon sourire ou en vivre? Pour ça, on est en tout cas, vie n'a pas comme sourire tant on a comme une université. Comme une université, qui prenait en charge tes études? Mon père. Il comprendre que nous avons moto. Tant mon diplôme d'état. Il comprendre que nous avons moto. Mon père m'a payé toute l'année. Pendant toute l'année à l'université, toute l'année, j'ai fait mes 3 ans de l'université à l'ISC Gombe. Donc on a gradué. Mais en plus de cela, vie d'Angaï est comme plus agréable. Tant on a eu Kutanana, vie d'Angaï, Damien Dimonekene, Damien Marangaï, pas maman Olive. Vie d'Angaï, Damien Dimonekene, merci beaucoup, bon anniversaire. Bon anniversaire à notre vieux Damien Dimonekene, place Azali, Motebele. Nabera papa Damien. Oui, Nogo Yaba Congo. Voilà. Et c'est par là que vous voyez qu'il faut sentir. Maintenant, quand vous me parlez déjà de papa Damien, mais même pas mon livre, on comprend directement que domaine, il y a porte. Il y a côté technique, c'est-à-dire caméra, montage, tout ça. Oui. C'est là où maintenant vous vous êtes spécialisé. Oui. Vieux Damien. Même pas mon livre. Nakoma j'ai l'honneur parce que bandundu mingi na ba société ba zora bangote boyo ko prouver ngai les contraires parce que ngana yebi plus que bino
ba mwindu parce que bino oza ba mwindu biso oza ba ndundu. Donc on a les deux. Ndundu na société bazwaka ye facilement te. Et pas maman Olive na koma j'ai l'honneur te. Maman Olive a komela ngai je t'accepte. Et pas maman Olive na komela été étude faite. Maman Olive a komela ngai je t'accepte. Et pas maman Olive na komela e expérience faite te to acquise te. Maman Olive a komela ngai je t'accepte. Donc maman Olive andimanga na ben perfection na ngai nyoso atala kutu couleur ya pote. Maman Olive alakisa ngai bolingo oyo même kutu maman na ngai seri mo ande ko lemba. Poto on ande ko loba ke maman loba nzambe. Ça ata mo na ngai ça ata réparateur à TV. Mais maman Olive andimanga ngai na ndenge nazala. Afungolela ngai motema. Na onyoso na komi na lelo. Lelo yo bakoyi kotala nga na nzela babi etala mutu yo wana zoleka lelo biso bandundu tozasu na pouvoir te jour musu bayibanga kutu na betoli solo jour mo bayibanga yi tablette na nga na tata Raphaël fu bayiba okaka parce que ba pouvoir na bino nyonso wana ebunga nyonso ese sila eleka maman Olive azwa biso azwanga ndenge wana. Parlons un peu de la vie de maintenant quel regard ozala ngo lelo na mishu ya bandeko nyonso des fois ba traita kayo ndoki ola lezoni ba beti yo la muka ba maltraita yo ezala côté ya maman oyo ba no bandeko no propre oyo zaki sujet ya mokeri lelo lisuni ni ba talaka yo tango bokutana ka bo solo laka ozaka ndoki wana ya Nestor ya ndoki wana lelo to lelo koma Nestor ya ndeko na biso albinos wana ah Papa Vincent naza mutu lelo nakoyi biso lelo moko avec douleur na motema na regretaka mama na ngai so mama azalaki so nzambe azongisaka bato meme ata quelques secondes fa azongisa ye amona ce que je suis devenu. Ma mère a lutté pour moi mais ndenge akufa namonaka asisa posa na ye te ya kobatelanga comme mwana. Bandeko nyonso oyo lobi wana oyo bamonaka nga ndoki bamonaka ngai lokola un vaurien produit fini ya famille lelo oyo bamona nga utile bamona nga su ndundu te bamona nga mutu parce que lelo soki babengi mutu ndundu baloki ekartaka aspect wana ya mutu aspect humain ba ekartaka yango. Na kosengela bango repa nzambe pardon pourquoi parce que nyonso bandai kosala peut-être ezalaki par ignorance nyonso bazali kosala ezalaki peut-être par influence mais nga naza ndundu ndenge oyo volonté na ngai elingaki te mais ndenge oyo nzambe moko alingelaki nayebaka na bonne année ya 1984-85 so otali na litama na ngai eza na mwa défaut moko nalelaka mingi nazalaka na kari litama pene vimba ekoma ngai na dimension moko neti badokter mosusu babi eza mokwa ya skelete na ngai ya motu nde kipusi ndenge wana po parce que baradio kala ezalaka mpenza te mingi te mais ezalaka toujours kaka malformation
nazwaka malformation côté wana nalalaka bona ni baninga baosepela ebana bapasi nyonso wana ya komela kopo moko te ya kolia place moko na yo te tokofanda place moko na yo te me bandeko propre yanga nalalaka litama ebeta kano litama ebeti kano nga mpe na faiblesse wana ya malade bafourmi na mutu bakomaka ebele na aussi nombre na bango na biki nakokonta yango te bafourmi bakota ngai na munoko na zolo po miso eza kokangama bafourmi baye wana donc nazalaka enveloppé na bafourmi me mutu amonanga mutu ya liboso c'était ma mère. C'était ma mère. Maman ganga nakaka mutu aoganga sanda oloba makambo nini nayebi te mena ya kokosa bandeko baolanda biso me mama nakaka kaka voir mama aganga azolamusa nga mpe nazokoka mpe kolamuka te me nazokaka mutu azoganga azoka musika nazoke musika tina ye kose retrouve na maboko ya bato bakomaki ebele nganga moko kopupola ngai bazopupola nga bazopupola bazomusu bazobenda bazokotisa nga misapi na zolo mosusu bazo donc nakomaki vraiment likolo ya nzoto naza nango nakomaka abandonné à son triste sort koloba kolimbisa olimbisa te ti lelo makambo vivant na famille ya kota mama na yo mais est-ce que vous comprendre que tout ce que les cas qui ont les aiguilles pour la oza lelo que ba difficulté on les aiguilles pour atteindre niveau za lelo et que lelo se regarder rancune contre bango et ça oza la ça ingratitude on nzambe o alexisa que on nzela na pour la oza lelo naoyeba nazo comprendre nazomona pasi na yo naomona combien osouffra na vie pour ozala boye lelo naoyi comprendre koyisa biso tike poso epanzani yo fourmi bandi okota yo na ndako abandonné mais faut comprendre que soki mpe oza lelo peme na mama olive kozotravaille na eza parce que fallu leka na bitape wana vie et que lelo lisolo na yo komotive ndundu azotala biso mpo azomona peut-être mpo na ye le fait kabotami ndundu eza ne ntina moko te na vie na eza une façon lelo yo nde faut motiver moni ntango ozoloba bongo yo ozoloba na omenga na omona makambo ebele na ezotraverse nga esprit me na oloba lelo oyo eza bamakambo mosusu oyo tosalaka avant kozwa décision ya kosala makambo mabe epai ya motu oyo aza ekelamu ya nzambe il faut koréfléchir kolimbisa nalimbisa déjà surtout papa na ngai nalimbisa yo parce que yo nde moto otikala na nga mama akenda wana etikala makambo na ye na nzambe na ye mpona bandeko nyonso surtout tata mwasi na biso na otanga kombo te me tata mwasi na biso gare à vous ndundu azalaka ndoki te ndundu aza moto alors tika politique na yo envers bana ya petit frère na yo tika politique wana yeti lola do baroza ndoki aloba akuteke na ndoki me nayebi soki atika politique wana soki bolanda video oyo nga na bi na tantine philo kusakusa tika politique wana
Parce que vous étiez les premières femmes sages dans la ville à Kini. Oh, il y a des clés. Mais ma mère n'a jamais eu ce privilège-là. C'est la politique. Si moi j'ai beaucoup souffert chez mon père, en étant chez ma mère, oui. Parce que bango, batata moi na biso wana bazala ba femme sage oyo ba na ville ya Kini. Ba période mo butu tomba sisi ko tonga banda ka bandal. Bango bazala ba privilège wana. Ya ozana fils ata banda ko bandal. So a komi na niveau ya komi lelo yo jusqu'à na niveau ya talent. Azoko asuma kambote, ce n'est pas à moi de bénéficier sa souffrance. Ndundu aza mutu, ndundu aza ndokite. Ndundu aza mutu, ndundu aza objeté. Ndundu aza mutu, ndundu n'est pas un comédien oyo. Sur l'équipe Boseki, azongi Boseki te. Parlons de la vie Yabuso Boye. Comment, parce que naïbi que des fois on se pose la question, mais mutu so aza naita na yo ndundu kolinga mwasi ko aborder basi. Et c'était comment la première fois où Nestor a télémis à moi Sinanzela a exprimé cœur naïe et c'était quoi la réaction de la fille? Et c'était à quelle année? En tout cas, Boli Mizani na tche chapeau. Na bolingo vraiment Nzambe. Bolingo na pas la première fois. Ça passe. Oh yo monaka mwasi no muteme beti. On a monaka mwasi na ngate, on a monaka mwasi. Mwasi na dolo ma mwasi moko boy kaka boy pour la première fois. On a monaka mwasi. Nzambe. Na linga mwasi mo na shit na olinga me na obeta ba shit. Na olinga je t'aime. Est-ce que tu sais que je t'aime? Voilà Jini. Ah. Wana zana masina na masina côté batongi Don Bosco wana. Juste côté l'avenir abattoir na coin. Ah, ezanga na ba 99. Ou aborder fille. 99 oui. Et ozangi na moi complexe famille ah, ezanga na famille petite on a na famille il fasse ça. C'est pas important de ça peut-être tu commenter les lots, tu garder oui. Mais si qu'on a dit tant que yo banoko aborder fille, ozangi na moi ku banoko se gêner tout ba neta na nga na za est-ce que moi c'est na est-ce que nga pena donc nga eloko wana ko wana eloko wana ezaka pa na na se komi considérateur dans za ndundu. Donc depuis malgré tout ce qu'on te disait, tout ce qu'on te faisait, yo n'esprit na yo. En tout cas côté bolingo na mi considérateur na ndundu so na bina ya na yaka. Et pour la première fois, est-ce que la fille wana le roi bordaka ya loba no teke e yo ndundu. Aboya. Aloba noni. Aba été wana ya ko sala une fois à doubler classe ngana mati classe wana c'est pomade. Bato nous bazana machine babi c'est pomade. Wana c'est pomade. Nazalaka makasi na calcul surtout biloko ba réflexivité, associativité, réciprocité. Yo est bien ouais. So ba poser la question, qu'est-ce que la réflexivité? Mon monsieur na télémi. Tant on répond de ce que bazara bon moni bo jeunesse ezara na ba vana ngo ba bazara ba vamoko banolinga bano mayele na classe. So alingi mona mayele na classe, eza potango alingi bali na classe on tanga zo sala ba examen bien o sa 20 euros apesa ka ba point. Donc ngala na ok na bona ba genre. Bien sûr dans yo déjà dans tout ce que compagnie on va momi beno souffrater. Bon na soufara na moko. Na soufara na moko et puis moko ngo wana ti lelo na lukaka te poto zonga na mais na lukaka pour na remercier parce que c'est en elle na ba conseil on est ko sala on est ko pesanga ne yango nga na sisela peut-être vie nanga au sérieux. Si je peux citer le nom. Ils ont monté YouTube. Oui, parce qu'on les a évolués, qu'on va nous aborder mais Mami Masanga Chitebwa. Na ebité soka kufa. Na ebité soka zawapi. Olobaka na nini ya lobaka nuni pour. Moi na mwasi wana to fanda na masina to linga na ka trop
ayebisanga kaka eloko moko abi abana ngai po nga benganga mingi Nes aloba na nga Nes vie on a passé na parler chez biso pour moni moi si pas bi besoin na âge moi mais moi ça sera toujours moi avancé ba pesa moi toujours moi avantage moi par rapport ya savoir hein ayebisanga bi Nes moni vie on a passé par biso na olinga mieux otanga tokuta no lobby responsable que to passer ba jour na biso oyo na bo mwana que tokuta na lobby nulle part. Alors tellement na lingaka mingi nazo ba biloko wana nyonso tu wana za papa nazo biloko wana nyonso tu na tchana motema batu nyonso tu oyo tozala na bango ba sérieux tozala na ba mami wana ti lelo to okutana Edith Kamanda je te salue en passant tokuta Edith ala moi sinanga te moi ça ndeko na muzo Serge kusa wa cousin. Voilà, on comprend que mais est-ce que taba no lingo wana basu wana parce que toi ba jeune au jeu tiki bokabwani tu sentais vraiment que ba no linga yo Nestor to ezaki ba no la nane mayela Nestor pour la ça bonne classe. Bon par exemple ya fille on tanga liboso na olinga na konza mayele mingi. Mais les autres batikala. Les autres en tout cas ezaki poto vivre na bango ezaki sans différence mais moko vraiment alinga te lokola ndundu alinga te lokola mayele alinga te lokola nyama alinga lokola nti mobali na vivre na ye. Et pourquoi bokabwanaki bomwana et des fois ba parents na etant route ba découvrir que mobali azana ye wana zandundu tout ça ba fait ba mema na mboka mususu ba kenda na epoto parce que ti lelo to solo anika na WhatsApp abota pe azana bana na emisatu mimi ana ba anafa na limité azana bana na emisatu na France. Non, c'est pas important de dire des détails parce que moi bobanga la binote mimi est-ce que mimi nani ba mimi bele en France ya Congo pe tout ba mimi mimi voilà mimi yote donc soki moka se dévoiler soki moka se dévoiler on est allié bon c'est pas important si de citer son nom Nes moi on peut na linga ki PD moi te na linga PD na linga PD te nga linga basi marié na bomona to sala lo te za bolingo kaka ya tozalaka totambolaka moke ville bobeti tour boye kozonga na ndako tout. Nestor père de 3 enfants ou 4 Vincent. Mais boti bandundu te hein? Te. OK. Vincent. Ah. Quand même malobezanga. Oui, malobezanga. Mais tu penses reconstruire ta vie, trouver une autre femme et puis voilà. J'en ai parlé aussi à mon père, j'en ai parlé aussi ou déjà ça doit monter mango aux observer là non. Et il faut être aussi sûr cette fois-ci que Vincent Oyebi mususu ya vie to salaka ezaka jeté ezaka te na meki nanu mpona kende suki kosala correction quelque part oyebi moto nga azalaka na yo nga asalaka na ye oyo ayambanga na bien ayambanga na ndenge nga nalingaka ya ndenge oyo ye alinga ngai na ndenge oyo azwanga alingaka biloko te ya touche lese aza moto moko atambolaka na droiture na droiture na ye na maboko pembe na ye na kimotema malamu na ye na kibomama na ye ya motema bomama na ye asiportaka biloko wana te ya biloko ya divorce biloko ya deuxième femme biloko ya nini
Si je comprends jusqu'aujourd'hui, Nestor tient toujours à se réconcilier avec la mère de ses enfants. Non, non, non. Non. Non, non, parce que ce qui a aligné tous à la bongo, jusqu'à preuve du contraire. Le fait que décision peut être pas naïque à l'igno souté aux na boyi peke baki to bakende kotuna ye ke oh pourquoi osalaki boye te nalingi yango mpe te bana misato to 4 bana 4 nalingi yango mpe te nalingi mpe te ke o mutu moko atelema alobaki o te ifo tokende kotuna kaka ntango mosusu mabe mpe otaki kaka mpa na ye parce que faut topinir ye ok naza nanga mutu me na boyi ngai mpe boyi. C'est ce que j'ai fait. Vous êtes à contact avec tes enfants. Parce qu'il y a des enfants. Et tu vois tes enfants comme tu veux, quand tu veux. Non, pas je vois les enfants comme je veux, comme je veux. Je peux le voir comme je veux, quand je veux. Mais tu vois, avec ce monde, hein, les enfants, c'est bizarre. Parce que il y a des gens qui ont bêta ngai. Na benga pe l'un des proches na biso ya musala na yebisa ye ah tala ngai awa boy na boy aipo ba yeba ka likolo ko corriger mutu bwane na ndako ke nalingi pe boyete nalingi boyete nalingi boyete nalingi pe oyo te nalingi oyo nalingi sala boy. Mais comme déjà il y avait des préalables déjà à mabé ba contentieux ezalaki mwa ebele qu'est-ce qu'il faut faire bakomi na baide oyo bango bakomi nango wana ndenge yo moko lobi mutu nazwi dans le néant j'ai souffert avec na salaire ya mokie ti osilisi classe owangani même na classe oyo batangisa yo owangani même na mosala na pesa yo même si osalaka na place oyo nakotanga kombo te mais owangani quand même olobi ke bosala eloko moko te d'ailleurs siko ngai nasani nakosala nini. Et là maintenant on reconnaît que tu es un albinos. Et c'est par là qu'elle reconnaît que ngai naza albinos oyo nakoya kutu kozala te pembeni na ye sikoyo ngai nasala nini nafandi na ngai mpe kaka te nafandi na ngai mpe kaka te po omona ke même ata nazalaki président de la république kindundu oyo elingaki kosila nango te même ata nazalaki ministre lelo oyo kindundu oyo elingaki kosila nango mpe te même ata nazali président de la ya chambre de haut parlement bien basse nini kindundu oyo elingaki kosila nango kaka te. Si vous me reconnaissez au moins en tant qu'un homme, un humain, un être humain, vous avez une différence ou un autre. Nestor, je voulais te poser une question. Qu'est-ce qui t'a motivé aujourd'hui de passer dans cette émission, nous étaler tout ce que vivre dans la vie nayo, ou peut-être des amis makamoro, des amis privés, mais tu te dis non, ça peut pas rester privé. Je dois partager ma vie, la vie. Qu'est-ce qui t'a motivé et quel est le message que vous voulez apporter aujourd'hui dans Balbinos premièrement, nous merci na papa Vincent. Na occupation nyoso naza nango na tiki na oyo pozaki nango tiki. Peut-être bozaki na préoccupation mosusu élevé plus que ça. Etali pe famille na yo na onga zaki nango tanke. Mutu wa musala nalinga lelo na leka na émission oyo premièrement on a ko éveiller conscience ya un albinos oyo
azo talanga na minute oyo. Ko réveiller conscience ya un albinos oyo azo talanga na minute oyo. Ko ebisa ete ce n'est pas bon de baisser les bras. Ko baisser bras na yo te, ko kitsa maboko na yo te na kindundu oza nango. Na yo ka nzembo moko boye dans la peau d'une chef. Et mbama na ndeko na biso pasi oya braza. Hein? Na habité so ebi rappeur wana. Dans la peau d'un chef. Ezan elo mo aloba. Ezana être na biso mo ezana kati même ata bato botami normal o ba benga normal bango ba Vincent oyo. Ba benga normal biso banduni toza normal. Tozana un être deuxième être na biso dans la kati, un homme qui nous réveille. On va prendre courage, va. Vas-y, touche, fais, parle, saute, saute mouton te, saute et à sauter. Alors, nalina au ben d'abino conscience pour nous l'abino boye, bomi lembate, bomi limouissate, parce que ils ont là bon infirmier albinos, nabi fille moro Cécile, je salue en passant, tom sous au talanga pe boye, mais lorsque tu vois sa peau même yomo okima enfin on a fait au placement mais quand la peau n'a été t'as ce qui est oh yazo bimisa dans la tête il y a quelque chose na ebi bandundu e belé lelo soko che bango pena concours pena na bino bato mwindu oyo normal o botoma normal o bokoya so bokena ba boîte on a combien d'albinos dans ma boîte au moins la bango terre. Tu vois l'albinos d'hier, priva les savoirs hier, il les récupère aujourd'hui. Faites attention. Nako sala so appelle na patron de la société, na ba DRH ya ba société. So bo moni ba dossier ya bandundu na ba société na bino. Bien sûr bo sala bango ba preuve ya ba test. Mais bozo bango na misala. Parce que nga nga za oyo nasali natangi na IEC naza ingénieur, analyste concepteur. Mais batikela nga chance ya osala musala te ya ba classe nga tanga. La vidéo c'était mon passion. Ezaka na milobela nzambe na fuka manju na binzambe pesa nga ota musala. So pesa nga musala wana te. Pesa nga ta musala oyo na simba caméra nanga na caméra moko Panasonic ya ekota cassette chrome et chrome ya lokolo moko pe lisusu papa Vincent Limbisa wana kobima na cadre oyo toza nango ya kolopesa ba bandundu mususu conseil mususu ya ba produit yo ba pakola. J'allais d'ailleurs terminer par la chiter par là. Parce que dans mon yo po na eza bien. Alors on a tout na yo pour le bigo na biko na l'année na masolo ke na poto donc na poto mais quels sont les produits oyo okoko tant olo bokenda poto le ba merci maman Olive ndengo mimane store na poto. Faut lo bango parce que tango les dit les preuves bakendaka na Bible ndo tanga les dit les preuves ndi Yesu abiki se bango le Bible la foi vous a guéri les dit les preuves ils sont ici par e babakei mais moko azongaka sur les 10 moko kenda moko zonga les 9 bakei moko zonga pour ça nzambe pour ça Yesu merci à sa reconnaissant alors le monde aime les reconnaissants non mo livre minga na poto mais na poto ngonga pe na okende le ko ape nde ba o mimanga na okende pe koyebate tant que en Afrique wa mingi bokozwa chance peut-être par émission oyo bandundu mingi à part vient en Texas. J'ai salé à passant. Yem ta kinarama poto mingi mais les restes bakindana nte botika kokosa. To comment na poto papa Vincent te trouva produit ya bandundu ezalaka te mais za ba produit ya ba peau sec. Nde faut ko yebisa ka bato mingi ba yeba. Et puis dans les produits à peau sec, tozana produit à été na ba produit ya hiver. Ce qui ont dundu ba elio produit ya hiver na poto awa bozana tangu ya moi ekosala we le côté nazala pas dermatologue mo na poto asili kelanga kutu
na 16e arrondissement à Paris. Donc juste quand on a changé Élysée wana. So on a se trompé arrondissement Bolimbi Sanga, mais ça pembeni kaka ya na Alma wana, pembeni Alma wana. Place Fali atambola vraiment mingi mingi. A gangela nga lobi mais c'est pourquoi tu es trop sec. Na tozana grand frère na bobo. Tout comme moi. Je suis trop sec. Ah mais oui, tu es trop sec. Il faut pas se marcher comme ça. Abimisa na produit mo za ko akwa soki nini wana boye za na bouteille ya pembe na abimisa nga na banda ko appliquer ngo wana avant na kita Afrique. Elle m'a dit ceci. Climat na bino kuna oti climat ninga bina toza na saison de pluie abi OK. Yango ne faut pas kola. Pakola ngo awa comme azaki na automne, so na automne so ni ba. Ezaki pe moye. Pakola ngo awa qui est aussi en Afrique. En tout cas, ma peau était bien embellie. Nazaki bien. Mais nazo appelé l'organisation mingo ya ko sa biso ba discrimination awa. Bazo marginaliser biso sans le savoir. Ko benga kaka bandundu ebele boya e. Ba organisme bango pe to yebi ke sala pe biloko moko ya occulte. To tanga kombote. Leo to sana baka ya bandundu mususu. Ozo pakola produit oyo yebi tante. Ezo beta o ba cancer. Leo to na mwana wana na yebi gloire na yebi etanga zaka bébé ndundu moko boye. Na si tango monter miso rappeler ngana peso ba photo. Petit wana abot papa na zaka garde du corps ya papa na nga. Na Goma. Gloria. Lilo na yebisa o Gloria. Azana li hôpital so otali photo na yebo na ndinga za na hôpital okolela okotuna eske za ye suki nyoso ekei akomi lokola pate na mbeto. Je m'excuse. Pourquoi kokende ko yambaka biyamba yango wana na sengi bino vraiment ba entrepreneur ya mboko ba investisseur ya mboko ndundu azaka ka ndundu te bolanda eposo wana te botala o eza na kati ya mutu tout ça quand même mayele. Maintenant quelques conseils ni Europe ça na bandundu baza bato bazana ba possibilité so ba produit wana te et moi ba technique ni yo sala ka des fois ba technique papa eza belé ata olanda palo ta olanga pena po efandité parce que na somi ba produit à poto ngai bolanda nga bien. Moi ma mère me lavait avec les permanganate parce que je me blessais trop et souvent. Permanganate lelo ba boy côté kango na pharmacie pour basi mingi ba timbeli ko molongola bango bazemi. Malheur. Ngai papa nanga wansko côté papa abande ko pakola nga mafuta mbila o babenga nganzi mo mafuta mbila mu uta kapenda ya fresh wana ko ezaso kalinga ngo misi fulufulu likolo ezaka rouge na se balongoli ba fulufulu wana nyonso tout. Batiango na mo mulangi bazui parfum po ezaka na sula mambila makasi ba piango batiango parfum. Moi j'ai vécu au moins une année il y a classe il y a scolaire na kendaka na uniforme na mafuta mbila wana na zonga kapena mafuta mbila wana ndako yango pe kaka na lalelaka du côté bon ya papa na nga ndeko ko protéger nga contre le soleil. So moninga na sa na se wana lobaki ngote parce que ezaki pour mon bien. So moninga na se ya moi mon père s'est fâché vraiment. Tala soda silika pour nos civils. Alors, allez-y voir quelque chose. Donc ezaki système ni nous ça la rationnel pour mon ancien moi ebi makai c'est comme ça non pour le roi rouge boy. Té, donc la rouge té. Comme ça biso rouge. Pour son c'est comme rouge. Nganza Mbappé sangai pour son moko ya bien sûr na comme rouge. Au moins un peu plus de 5 heures ou 4 heures. Bah pour ces eaux longues, ils ont il y a un temps où au moins on a les lambes là bah pour bah poussière na les lambes. Bino mo route pour langa. You ne autant bah les lambes poussière boy. 2 ans na bimaki na moi même à taille mouké. Na bimaki na moi juste chaleur ou on a quand sur les zwinga bah pour ce longue yango mo et puis etika nga pour ce longue lisse hein. Na koma lo nguma ti nde nguma chanja ne ba yebisa nga pour la voir la maman ba piyo makasi ouais wanya soso na bimi na kepe na activité mo boye otobimaki na musala tozaki na sa moi de longtemps pour ça na komi rouge wana papa lobe omona nga na musala te alors yango mo na sala so na bimi neti siko boye je vis seul
naza ngamoko na yebi ndenge nini siko nazokumba mela ndenge ya obimela na moi wana. Tant nazalaki ensemble avec la famille, nazalaki so nabimi na moi na bengi Eric tchela ngai de bidon ya mai ya 5 litres na congélateur. Akoyeba te le pourquoi. Na biso kaka taba oyo wana ya banzungu wana chakaka. Eza mai mo na kozala tant na kozonga. Tant na kozonga au moins directement na leki na chambre na ke na zui ba mai wana na sengi ba elinga ngo na buki ba glace na cantine et puis na che bandi ko sukola lobi nango je rentre. Ouais, pour ce zongi normal. Les zongi normal, ba produit que tu as mais pour ce zongi normal. Et puis mingi na ngande mingo za ne place malili. Voilà, les secrets c'est ça. Voilà. Et je pense que vous en avez besoin de quelques conseils, non? Parce qu'on sent que vous avez l'expérience par rapport à Pau. Europe, c'est un numéro dans le téléphone. Numéro nanga na pesa moko hein, parce que les autres là contacter facilement. Ouais. Dans un 3 mais on peut ça moko les 081 771 55 55. Si on a répété le 200 plus 243 81 771 55 55. Donc, voilà, chers amis téléspectateurs, c'était Nestor Yambagi Lelo, un peu vécu naïe, et tant que albinos, une façon de vous motiver. Que des fois, comme on a vie, aux abandonnés, tout le monde est reçuki. Mais il y a toujours une voie intérieure. Lève-toi, agis. Et il faut que la revoir là. Pourquoi? Parce que sur il y a le bagarre que la voir là, mais les lots, je pense qu'ils sont quand même motivés. Mais bateau, bazar la question autour national, betali bapo, n'a mon expérience, vous pouvez toujours les contacter. Nestor, on était très heureux de vous recevoir dans notre émission. Merci. Et dernier message, nous avons sous Kezani pour quelques minutes seulement. Puis, si vous avez bateau, ça m'a topé si bon. Na opé sa dernier message té parce que so opé si dernier message que au kufa. Message pour l'émission tout ça les lots. Avant le va couper. Dernier message exacté mais tu repères ça un message oyo ya koloba ete ndundu il faut zala un fier na yo ndundu faut zala il faut zala komindima hein ndundu soza komindima te muta kondima na place exacté le kwa eti bato musu bazolo ba Congo e kobonga makaya pa ba congolais ndundu akobonga makaya pa na yemo ndundu. Alors le message ya kanda ngana za na pa ba ndundu ezake botika kosoto marginaliser bino moko hein kosoto discriminer hein parce que ezana ba ndundu musu lelo ba bata mala bandako ba po bengo nduta bolanda ba nani wana te nde boya rebele wana te so bengo ndundu bo ngana za bato musu bato to sona so bengo ndundu bo sona fort ngaza na ba ndundu mususu na otanga ko moto meto kana ate mais azwa na ba association oyo ba ndundu wana tozoluka nini tozoluka discrimination esila. Alors ndima ko ba bengo ndundu yo zo ndima bengo ndundu to bengo ndundu siliki po nini pour na ko saluer batou na saluer vraiment premièrement mon père le colonel Foul kusa mabombi modeste na seki parce que naza na candidaté na saluer grand frère nanga Bobo Kusakusa na Paris, grand sœur nanga Jacques Kusakusa auto tozana uti Angola mais tozana wa na saluer équipe ba benga petit mais costaud on to moni maman Angèle Kanam mon chef apesi mbote mingi na pesi oncle ya ba Congo de Medi Molekene Lutonadio mbote mingi de Omwanda Trésor Kapangu na pesi binombote wana équipe nanga na pesi Jefte Kusakusa Jonathan Joyce Joanne Kusakusa na pesi binombote na pesi Ornélie Kusakusa famille za munene en tout cas Nzamba sala toujours tokutana un jour. Voilà. Merci beaucoup na abonnés et puis les nos abonnés à la voix du peuple pour Nathan aussi beau Rolanda une émission où ils ont instruire, ils ont éduquer, ils ont fortifier Maël et Nabiso. Merci na bandoko tout besoin à Kinshasa. En tout cas, il y a des gens qui me dérangeaient des fois me disaient que Vincent, nous avons besoin d'appartement, mon cuisine la plus vaste, 3 chambres, salon, cuisine, salle de bain et dans chaque chambre par salle de bain là et dans la millier moro sécurité zali, ne vous inquiétez plus, déjà Tenazia et Thiel déjà à disposition, la primora bien pour 1 mois.
vous allez passer des très bons moments équipés, tout dans mais tu vis comme si tu es toujours en Europe. Par là, ce que est bien. À Kinshasa, on a réuni tous les moyens. Courant 24 c'est 24, maille 24 c'est 24 et tout ce qu'il faut pour que vous passiez la condition bien. Appelez-nous, mais pour les gens qui ont besoin de format, il y a chambre, et puis suite, il y a chambre, mon paysan. Appelez-nous seulement, Tobo Benga, numéro en publicité, vous serez satisfait. Merci de pause ça au caméraman assuré pour la prise de vie. Pour l'enga, tout le monde prochainement dans différentes choses. Merci, bye. Ngai maman Pichu Tonele, naza pharmacienne en formation, nazo œuvre dans le laboratoire CRMTA, où ils allaient centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Tout tient à disposition de bino cosmétiques, tout un industrie cosmétique enrichi au collagène, ils ont traité tampons, ils ont traité rides, ils ont traité poche, ils ont traité imperfection mingi ya peau, pour ça il a un sérum sous forme de masque, tout un industrie crème réparateur, ils ont réparé pour ce qu'on a un problème avec acné, boutons, ma palata, et puis qu'on sait un sérum où ils ont enrichi dans l'acide hyaluronique. Tous un adulci gel douche, tous un grand format, un petit format, et ça mis à paille, ils ont adouci un pot. Tous un adulci cheveux. Ils ont collé sa souki, cheveux abîmés, souki ils ont quatre na pamba, souki ils ont teinte, ils ont bonissé ils ont retardé repousse ya cheveux blancs, pour ça ils ont na huile na bain d'huile. Tous na crème pommade, tous na savon où ils ont accompagné gamme ya cosmétique nyonso. Tous na médicaments dans le laboratoire CRMTA, tous na pommade Diazolex, ils ont pommade antidouleur. Ils ont traité toute forme de douleur, même la douleur rhumatismale, ma colorovimba, ils ont traité en haut. Tous na crème Borex, où ils ont uniquement pour notre papa, ils ont rallongé le système de papa, et puis ils ont agrandi en haut. Tous na Diazostimule, où ils ont produit ils ont traité différentes formes d'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, faiblesse sexuelle en général, et pas ils ont traité frigidité, ils ont sous forme comprimé. Tout ça, la zinginalis, présenté sous deux formes, comprimé, à sucer, na suppositoire, où ils ont traité différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Tout ça, la méamycine, où ils ont traité la levure. Tout ce qui est MIB, tout ce qui est maladie, kyste, il y a MIB, ils ont traité en eau sous forme de comprimé dans le sirop. Tout la crème méamycine, où ils ont traité tout ce qui est maladie à peau. Genre des maladies à PC, mycose, c'est là qu'il y a mibali, surtout, ils ont la sapatou, maladie, l'auto, méamycine crème, ils ont traité en eau. Tout ça, allium. Allium, ils ont traité toute forme, il y a hypertension, ils ont normalisé la tension, ceux qui tension est mataga, qui a normalisé, ceux qui est a normalisé, et ça à partir de aïe. Tout ça, la menga, ils ont produit anti-anémique, bateau connaissent un problème, il y a anémie, quelle que soit l'origine, menga, ils ont remonté, ils ont tonifié un peu, ils ont fait sa énergie dans les autres. Voilà, ils ont gamme de produits CRMTA, laboratoire où ils ont travaillé essentiellement dans les phytomédicaments, dans les plantes médicinales. Donc, nous avons tous les produits au moment de l'Ibosonabino et ça mis à partir de l'anxiété en bon cannabis au Congo. À part qui si on a si côté de la bino, tous les maladies qui sont autotraités, tous les préparation personnalisée. Dans le cas de myome, par exemple, c'est une préparation mon corps pour permettre de réduire la dimension de myome pour faciliter le robota. Tout le monde qui peut se rappeler, tout le monde voilà, tout traitera en couple. Et contact Nabiso, na Kinshasa, ils ont plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322. Plus 243 89 89 33 855 et Nalibanda, tous en a plus 1 514 329 12 56 plus 1 438 765 64 73. Voilà les numéros à contact na biso bandeko ba kobenga libanda
na cas ba maladie songolo pakala maladie oyo ba tene tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu to traitaka yango mpe donc kocontacte biso opposer problème na yo tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex-24 novembre. Pour tout contact, appelez au plus 243 82 094 89 17 plus 243 982 70 58. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os.